Bakeli mibeko bayike lokola mpe bavandi ya monyele ya ekolo Congo démocratique basengi na mokambi ya Assemblée nationale kotanga bakombo ya bakeli mibeko baye bazali na mangomba ya basimba minduki. Christophe Mboso asengaki lobi na bakeli mibeko ya Grand Kivu kobima na mangomba ya basimba minduki. Bakambi ba bikolo pene na 20 elongo na kalaka mokonzi ya ONU basengi bokelami bwa boyokani ya molongo mpo na makoni na ntina ya koyeba kobundisa nkokoso ya bokolongono ekoki koya nsima. Makanisi mango matiami na mokanda ya bakonzi ba bikolo ya bakontina inso. Muhammadu Buhari akei lisusu na Londres mpo na lisalisi lya nzoto. Na 2016 mpe na 2017, mokonzi ya Nigeria akendaki mbala mingi mpe ntango molai koluka lisalisi mpe andimaki ete abelaki makasi. Nungunungu ekoma mingi na Nigeria uto sango ya liwa lya mokonzi ya kala Umaru Musa Yar'Adua ebombamaki sanza mingi na 2010. Constant Omari alobi akopesa kombo te na maponami makoya mpo na ebonga ya mokambi ya Federation ya lisano lya ndembo na RDC. Akebisi na eyano apesi na Canal Plus ete ata baye bakoya nsima bakoka eloko te mpo politiki ya masano ezali te na mboka.